Mais ki jalousie na bino, motema na bango eza kosala bango likunia, ba jaloux, eh. Ba jaloux ya Ferre Gola. Ba vieux wana tellement ba rata ba rasu na ba position te na musique. Bani babebisa vie ya mwana bato Ferre Gola. Tenu que Ferre Gola aza un bon chanteur, bon chanteur pas asalaka animation. Moto aza chanteur ayembaka bien, asalaka animation. Ekendaka mpe bongo. Donc Ferre Gola tellement azalaki force. Batali te ntango suspension ya Kaluja ezalaki, babina na koanime Ferre Gola abi naza na droit, alobi na na force ya koyemba na koanime. Bapesi Ferre Gola espace. Sikoyo na ntango bapesa Ferre Gola espace depuis 96 97, bato ebele oyo baotya bamakelele awa baza wapi? Boyebisanga musicien nini oyo aza stable? Boyebisanga musicien nini na Kinshasa oyo aza stable lokola Ferre Gola? Ferre Gola asombi mutuka Range Rover 2020. Bato bakomosala yango baanalyse, bato bakomi kofinga oza mituka ezali na sendo, kasi na sendo mpe basombaka mituka te. Bongo mituka eutaka na sendo, basala yango na Congo, balakisa biso so basala yango na Paka Juma. Bandali mobimba eyebi ki orgueil ya Blaise Bula, bayebi bana bayebi te, eza ya lelo te, ya banda kala. Ya Selebu eza ya banda kala. Manda Chante motema mabe eza ya banda kala. Yango moni arata na musique, yango moni musique eza ko évoluer te. Moto abimisa album promotion ezalaka te, moto abimisa album ekobeta na radio ekati esili ti lelo. Na bato bapesaka bambongo bayembela bango banzembo nayebaka te soki ezalaka nini. Mais lelo soki bato bakomi kocompare Ferre Gola na ye, tokokamwa. Adversaire de taille ya Ferre Gola eza ba musicien oyo te, eza ba musicien oyo te. Ferre Gola bolobaka aza local, botika Ferre Gola na ki local na ye. Bocompare te na ba musicien oyo baza international, nga nalobaka yango tout haut à tout moment. Botika ye tranquille parce que asala makambo esengi asala. Bula bamanda chante veut distraire les gens, mais il va distraire bato. Tomonaki Zakari Bababa se Ferre Gola, Bill Clinton na studio chez Ferre, bazo préparer, bazo sala makambo. Ça montre quoi? Ça montre la force. Blaise Bula abimisa Randekita. Rendez-vous na Kitata, rendez-vous na Kitata, album wana ebeta, bakabola la bato ba CD. Bato ebele baobela mitu na ndenge moke te. Bato ebele baobela mitu. Omoni force à Ferre Gola. Yango nalobi na Emelia alias merci. Emelia. Emelia alobi makambo Ferre osala esalama kaka na Wenge Musica Maison Mère na BCBG. Alobi mais non, na studio Marcade wana mais jour Ferre aye bango baokota ba mabiala mais ezalaki scandale. Wenge epesa ba impression ya ndenge moke te, ebouleversa ba données ya ba artiste ya mosusu. Mais sikoyo le mal ya bato mosusu tellement babeta na Wenge te, ekoma lokola ekoma lokola problème moko boye. Sikoyo compte tenu batali te non, ça ne va pas, tosala nini? Tozwa ba vieux oyo basila na bango succès, ba vieux oyo musique epesaka bango lisusu crédit te, ba vieux wana bakomi kozwa ba mbongo, bayaka na télévision mpona koloba n'importe quoi. Compte tenu l'artiste là, yalingaka toujours ko corrompre bato. Baza wapi? Mama Litelemba, Mama Litelemba, yo moto ozotya mbongo. Tokomi na combien po tozwa disque dur? Mama Litelemba. Awa bakomi kokanga bato. Atie carte nde na ligne, azosomba ba différents CD. Wana bozosunga artiste to bozoboma artiste. Ndoto ekomi réalité. Zaventem, porte d'entrée à Fort Mbuta. Voyage ememaki nga mosika na Genève. Tononoka mpo ebenisa bokutani yanga na yo. Dani Losambo. Nakiti na aéroport ya Cointrin, nazeli nazeli, telefone eleli, baembouteillage eleki o mabanzo. Jean-Claude esala mbangu, nga nakomi kolemba. Natalina ya Banza, ma ministre. Nabwaki miso na ngambo, namoni ye fololo ekongenga, ezanga lipasa. Rose, motema ya moto. Motema na ngai etondaki sai oyo oza fololo na kati ya océan. Naloni yo lelo na motema na ngai. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya atobina ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya atobina ye. Kongo. Voilà, vous suivez partout dans le monde entier votre chaîne que vous aimez beaucoup, Congo Température TV, Otolobaka Vitesse Wapi, avec votre humble serviteur Héritier Iboula Mwana Ntsukana bango nyonso. Ça dépend de l'heure à laquelle vous me captez partout dans le monde entier. Maboko likolo, bosolo na musique elingi ebanda. Moto alingi akende mosala, apesa Héritier Ibula 30 minutes. Moto alingi atya biloko na moto, epesa Héritier Ibula quelques minutes. Moto alingi abima, zela mokie, bosolo na musique eye kobanda, parce que vérité, rien que la vérité. Oyo biso tojira, tolobaka tokozala bamoure ya bonne culture. Maboko soko etelemi likolo. Je salue directement, clin d'œil spécial, la plus grande dame, Mira Mafuta Kisi depuis Allemagne. Pourquoi pas Ambuta Mwini Bakoko ya Lunda, mon vieux Voski. Ah, Maman Isabelle, la maman sociale. Merci beaucoup à Blaise Le Padre depuis les États-Unis. Je dis merci à Drisha Motomètre Bebazi Beba. Pourquoi pas à Maman Mave Chiongo, Maman na Ardi. Je dis merci à Mokonza Mboka, le tout-puissant champion Wadol. Mira Kisi Mafuta depuis Allemagne. Merci beaucoup à Marcia Toumaki, mwasi ya Pembe depuis Canada. Là directement, merci beaucoup à Willy Mani. Merci beaucoup à 3L Magique Lotis Longi Lufatende Rosian La Taylor. Merci beaucoup à Bruno Lubika Mbonga propre. Sandra Wangata, maman na Petit Brown Junior et Broly Diza Match. Balobi, joyeux anniversaire à Broly à Petit Brown Junior. Joyeux anniversaire à toi, Petit Brown Junior. Merci beaucoup. Je dis sincère condoléances à mon sponsor privé, Auti kobungisa bongo papa na ye, Pascal Mora Banona, motema ya Ginette Toussevo depuis Canada. En tout cas, on est de cœur avec toi. Donc, tozo compatir ensemble, Pascal Mora Banona, motema Ginette Toussevo, notre sponsor privé. Hein? Je dis merci beaucoup à mon vieux Davin Steve, la star, hein, star. Balobi consommons chanson Rosa. Oyo bouti koyoka wana eza na baplateforme nyonso ya téléchargement. Rosa e Rosa e mama, bokende botélécharge yango na baplateforme nyonso. Oyo vie na nga Davin Star, Davin Steve plutôt, basali featuring na Luciana de Mingongo. Fo yoka nzembo ndenge eza koloba, oyo nyonso engengaka eza wolo te. Merci beaucoup à Mama Rosette la fleur d'Ambour, Mama Fanta Fofana, Maman présidente. Je dis encore merci à Toussaint Lissoy. Merci beaucoup à Naomi la japonaise. Merci beaucoup à coach Emmanuel Kalonji Wetu. Merci beaucoup à Maman Bibi Chouma, Motema Cédric Makela. Et je dis encore merci. Ah, donc merci na bandeko nyonso bakozwa temps ya kolanda Héritier Ibula. Ah, donc ba bakolanda Héritier Ibula. Soyez les bienvenus, mon bébé Daniel Prince ya kati ya royaume ya Héritier Ibula, bébé Daniel Ibula. Donc soyez les bienvenus, papa t'aime beaucoup. Donc merci beaucoup na bandeko nyonso oyo bakozwa temps ya kolanda Héritier Ibula. Soki Héritier Ibula aza liboso ya betando na bino parce que tolingi toloba kaka ba vérité parce que toza ba moure ya culture. Bato bakomi ko comparer Ferre Gola na ba artiste mosusu oyo baza un mosusu na ba 11 ya Ferre te. Na ba artiste mosusu bakopusana pembe na Ferre te. Oyo ti lelo babengaka Ferre chef. Ti lelo babengaka Ferre chef. Bato ebele baza kobosana ke Ferre wana na maloba oyo Marie nani Manda Chante azoloba, maloba oyo Blaise Boule aza koloba, tomonaki ba image oyo nyonso elekaki. Omona ba makambo nga Héritier Ibula nalobaka, Ferre ntango aye kosala test na institut Salongo wana na répétition ya Wenge 4x4, Ferre aye kosala test DG Polo, ah DG Polo oza maloba ebele ya koloba DG Polo. Donc nalinga mana yamba yo tobeta lisolo ya Ferre Gola parce que DG Polo abanda na Ferre Gola na ntango ya pasi, abanda na ye na ntango ya pasi, je vous l'ai dit. Isaac Monganga papa na Benel boka lisolo abanda na Ferre na ntango ya pasi DG Polo. Mais sikoyo DG Polo ndenge aza na ba histoire ebele, ba news ebele oyo ako dévoiler lelo na TVP boye, ba artiste mosusu baza kuna droit koloba te. Ba artiste mosusu baza na droit koloba te. Ferre Gola ne faisait pas l'animation, mais compte tenu que Ferre Gola aza un bon chanteur, bon chanteur pas ça l'animation. Moto aza chanteur ayembaka bien asalaka animation ekendaka mpe bongo. Donc Ferre Gola tellement azalaki force, batali ke ntango suspension ya Kaluja ezalaki, babina na koanime Ferre Gola abi naza na droit, alobi na na force ya koyemba na koanime. Bapesi Ferre Gola espace. Sikoyo na ntango bapesa Ferre Gola espace depuis 96 97, bato ebele oyo baotya bamakelele awa baza wapi? Baza wapi? Mama Litelemba, Mama Litelemba yo moto ozotya mbongo, tokomi na combien mpo tozwa disque dur? Mama Litelemba awa bakomi kokanga bato, atie carte nde na ligne, azosomba ba différents CD wana. Bozosunga artiste to bozoboma artiste? DG Polo oza na droit ya koloba makambo eza ebele, makambo ya koloba eza ebele, il faut oloba. Ferre Gola il fit partie, azalaki na kati ya Wenge 4x4 ti baye kokende na ba le roi de la forêt. Aza mwana Wenge. Sikoyo ti mwana Wenge ya Ferre ekoma victime moko boye. Sikoyo tellement Wenge moto ya na histoire, Wenge moto esala ke baorchestre ebele botama Wenge wana, bomona Wenge 4x4. Wenge epesa baimpression ya ndenge moke te, ebouleversa badonne ya baartiste ya mosusu. Mais sikoyo le mal ya bato mosusu tellement babeta na Wenge te, ekoma lokola problème moko boye. Sikoyo compte tenu batali te non, ça ne va pas, tosala nini? Tozwa bavie oyo basila na bango succès, bavie oyo musique epesaka bango lisusu crédit te, bavie wana bakomi kozwa bambongo, bayaka na télévision mpona koloba n'importe quoi. Compte tenu l'artiste là yalingaka toujours kocorrompre bato, kocorrompre, kocorrompre, kocorrompre. Yango moni makambo mosusu eza kosimba te, musique eza kokende liboso te, bato baza komona kaka te non, surtout na Kinshasa bato bamona soki eloko eza kobeta, croyant ke na poto kuna eza kobeta. Ok, poto on fait des sélections des albums, on fait des sélections, basalaka baalbum kaka boye na zizani te, basala baalbum na zizani te. Na poto on trie, baza kotrier. Ce n'est pas dit bamusicien nyonso kaka oyo baka na poto oyo basalaka bafeaturing baza badanger. Non, baza badanger te. Bamosusu baza kaka lokola badeplika awa, bamosusu baza kaka lokola ba banani ba ba Oliviera, bato mosusu baza kaka lokola ba banani ba nakoloba banani ba babina filet, ozomona. Donc baza kaka bongo, mais bato mosusu baozwa lokola ba aura moko, bato wana kuna baza danger. Non, non, tobosana te. Mais yango naoloba na bato ke Harmonie et Dynastie arrive, préparez-vous, préparez-vous en conséquence. Kotala ndenge makambo eza koévolue, ndenge makambo eza kokende, bato ebele baobela mitu na ndenge ya moke te. Bato ebele baobela mitu. Omoni force ya Ferre Gola, yango nalobi na Emelia alias Merci Emelia. Emelia alobi makambo Ferre osala esalama kaka na Wenge Musica Maison Mère na BCBG. Alobi mais non, na studio Marcade wana, mais jour Ferre aye, bango baokota bamabiala, mais ezalaki scandale, ezalaki scandale. Mais sikoyo sorti ya album oyo jour ekobima ekozala ndenge nini? Donc ekozala au rendez-vous. C'est pour cela ba Blaise Bula, bamanda chante veut distraire les gens, mais ba distraire bato. Tomonaki Zakari Bababa se Ferre Gola, Bill Clinton na studio chez Ferre, bazo préparer, bazosala makambo. Ça montre quoi? Ça montre la force. Blaise Bula abimisa Randekita, rendez-vous na kitata, rendez-vous na kitata, album wana ebeta, bakabolala bato ba CD. Mais ki jalousie na bino, motema na bango eza kosala bango likunia, bajaloux, bajaloux ya Ferre Gola. Bavie wana tellement barata barasi na baposition te na musique, bani babebisa vie ya mwana bato Ferre Gola. Mama Mave Shiongo, Mave Shungu, mutetela ya solosolo, mama na Ardi, papa Filo Mopepe, bani babebisa baidéologie, babungisa Ferre Gola. Bokobungisa Ferre Gola te, mwana bata mama Marie Makesi. Eloko esala moni bamanda koyemba, bayembaka eza koyemba ya kala, ya lelo esu bakokoka te, bakokoka te koyemba eza ya kala. Toi, tu pensais que so batikeli yo bana oke ke ndenge banda kobenga papa Lutumba na bagouvernement, baobenga yaki na kobetaka na baministère, banda kobenga yo, omoni place esuki. Ah, sikoki motema mabe banda osalela baWerrason, banda osalela baJB Mpiana, lelo oyo ti motema mabe wana osala na baAdolphe de Mungezi, yango komosalela mwana bato Ferre Gola. Osenga ye nini oyo apesa yo te? Biso topesa yo eh, osenga nini? Ti bato bakomi kokotisa pito pale na artiste mosusu, l'artiste là ando ofanda pa musicien moko, totanga nkombo te mpo bato bacomprendre histoire mwa moke. Azangaka na place ya kofanda, moto apesaka ye mbongo ya kozwa, voire même garantie ya ndako, ya kozwa ndako, c'est Ferre Gola. Mais lelo soki bato bakomi kocompare Ferre Gola na ye, tokokamwa. Adversaire de taille ya Ferre Gola eza bamusicien oyo te, eza bamusicien oyo te. Ferre Gola bolobaka aza local, botika Ferre Gola na kilocal na ye, bocompare te na bamusicien oyo baza international. Nga nalobaka yango tout à tout moment, botika ye tranquille parce que asala makambo oyo esengi asala. Omoni baacharnement mosusu bokosala, bozopesa Ferre Gola makasi, bozopesa Ferre Gola courage, bozopesa Ferre Gola akontinue lisusu kobose na studio, akontinue lisusu kopusa rumba na biso au bon port, mpo alobaka komema yango au bon port. Eza na bato mosusu veulent que notre rumba ekufa, rumba na biso ekufa mpo bango basepela. Ferre Gola ntango banobeta na Rumba de Jeune, asepelisa bato ebele. Eza na baartiste mosusu bango babeta na bango na baswede swede. Ferre Gola boyoka beta na Rumba de Jeune. Ferre Gola, Rumba de Jeune, et place oyo bajeune bande kosala rumba, eh, comprendre wana Héritier Ibula, comprendre yango, oza comprendre yango wana. Mwana wana eloko ebundelaka ezalaka voix. ya Ferre Gola. Bandal mobimba eyebi ki orgueil ya, ya Blaise Bula, bayebi bana bayebi te, eza ya lelo te, ya banda kala. Ya Selebu eza ya banda kala, Manda Chante ki motema mabe eza ya banda kala. Yango moni arata na musique, yango moni musique eza ko évoluer te. Moto abimisa album promotion ezalaka te, moto abimisa album ekobeta na radio ekati esili ti lelo. Na bato bapesaka bambongo bayembela bango banzembo nayebaka te soki ezalaka nini. Bayembeli yo nzembo, nzembo etekaka kaka inaperçu, azwi mbongo atie na poche. Ti motema mabe ya jo wana esilaka te, ya lelo te, asalela yango voire même na bawera. Batika Ferre Gola kimia na bandeko ne ya clan Wenge, batika ye kimia. Toza na temps te ya kopesa bato mosusu crédit. Ferre Gola aza na temps te ya kopesa bato mosusu ba espace. To se valer ba face te. Ces derniers temps, c'est le temps de Ferre Gola. Moto ako contredire nga yaka na pièce contre pièce. Bo comparer ba artiste mosusu kutu bakimi kosala promotion ba disque na bango, bakoti na ba polémique. Nous, nous voulons pas la polémique. Nous voulons faire la promotion des dynasties. Nous demandons à toutes les personnes oyo balingaka Ferre Gola, bakende ko s'abonner na ba plateforme ya téléchargement, bakende ko s'abonner na chaîne ya Ferre Gola, bakende Instagram, bakende na page Facebook, bakende ko s'abonner. Toza na posa ba abonner ba mata, toza na posa ya ba multiplication ya ba compte email te, toza na posa ya ba vrai compte, ba compte eza ko fonctionner normal, ba compte eza na ba croque à jambe te, oyo eza te po artiste na biso azwa disque d'or et créer ba anomalie oyo bango bakomi kosalela yango likelemba, oyo bango bakomi ko créer, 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 créer yango. Bato ebele lo balembi, balembi mensonge musical. Yango biso toye na torche, yango biso toye na bosolo na musique, yango biso toye tente ba moure ya bonne musique. Yango toye, toye te mpona kosala ba aventure, toye te mpona kosala ba aventure, mais toye mpona ko, ko faire, ko, mpona ko éclairer public, bato ba comprendre grandeur ya makambo ndenge eza kokende, ya makambo ndenge eza kokende, parce que évolution nyonso ya artiste Jean-Paul Binda Mastaki plus rapide que le vase des océans. Merci beaucoup à notre Diogo Blaise Ntimba na Samu Sokram, na pesi yo ba mbote place ozwami. Gelor Dicap, ah, Gelor Dicap molati se monene na kata Istanbul. Merci beaucoup na Adamo Bolingi, Diogo na biso Bolingi Pangi. Ferre Gola, ce n'est pas n'importe qui. Musicien moko aza n'importe qui te, bato ebele bayebi. Bayebi musala ya Ferre Gola. Isaac Emonganga papa na Benin. Bato ebele bayebi force ya Ferre Gola. To se valer ba face te. La grandeur de l'artiste montre. Ba œuvre nyonso oyo Ferre Gola asalaka eza ba œuvre akosaleka te. Eza musique facile te. Na fin na ndeko moko boyebisi nga lobi. Ba, ba, DJ na bi avant tobanda, tobanda na adoration. To adorer mitema, ba tie regarde-moi. Oh non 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 non. Ndeko wana yebisi nga bi mais regarde-moi oh Ferre Gola ayemba ngo ndenge nini. Et puis comment Ferre Gola akosala ba voix wana nyonso opéra Ferre Gola asala ngo ye moko. Elekela bato. Mais sikoyo ba artiste mosusu kutu bazo continuer koyemba na autotune. Ti lelo ba mosusu bauti kokange awa koyemba kaka na autotune. Ti na ba studio bakosaka biso banintu etu. Sikoyo soki tokomi koloba ça devient un problème. Soki tolobi ekomi oyo bango wana balobaka mama Litelembe oza wapi yebisa biso. Pesa biso compte rendu bosolo na musique toujours. Bayebisa biso ba vérité. Po toyeba qu'est-ce que on peut faire. Joyeux anniversaire à Tariq Ngangu. Ah, journaliste Nzambe, donc joyeux anniversaire à toi Tariq Ngangu. Joyeux anniversaire na yo. Bayebisa biso eloko nini oyo Ferre Gola asala bango to eloko nini Ferre Gola afala pesa bango apesa bango te. Bayebisa biso que les gens disent des vérités oyo babomba, boza ba mikolo, boza ba mpaka. Ferre Gola aza mwana na gorge. Ferre Gola aza mwana devant ba vieux wana. Sikoyo likunya ya nini oyo bokoloba na Ferre Gola? Ferre Gola a se prépara na nyonso. Tolobaka yango na banalyse. Ferre Gola se prépara na nyonso. Oyo lelo tokoki kobosana te. Ferre Gola se prépara na nyonso. Ayemba deja esina mesana na milelo, esina mesana na bashoc, awa ezwi mokanoko lelisa ngai, sala na ngai nyonso elingi motema na yo. Ferre aloba nyonso, aloba nyonso, ase prépara na nyonso mwana mobali oyo. Amesana deja na tout, na baattaque, na bacritique, na bainsulte. Lelo Ferre Gola, boyebisanga musicien nini na génération Ferre Gola ya stable lokola Ferre? Boyebisanga musicien nini oyo aza stable? Boyebisanga musicien nini na Kinshasa oyo aza stable lokola Ferre Gola? Ferre Gola asombi mutuka Range Rover 2020. Bato bakomosala yango baanalyse, bato bakomi kofinga oza mituka ezali na sendo, kasi na sendo mpe basombaka mituka ti. Bongo mituka eutaka na sendo basala yango na Congo, balakisa biso so basala yango na Paka Juma, balakisa biso so basala yango na Masina, balakisa biso mutuka soki eye eyaka na basachet. Donc Ferre aza capable akende basombi ba sachet ye balati na mituka. Mpo ani bato bayaki motema mabe boye. Ozwi mpe te ozosala analyse eza motuka vie na nga boye na boye. Laisse parler les gens, fouiller les débats, ce sont des faux débats. Oyo boni bomema par artiste Ferre Gola, les Gaulois, c'est le moment to se distraire te ba vie wana, bali ba distraire biso to to sala promotion ya harmonie na dynastie te, bali ba bebisa ba esprit ya bato. Bandeko oyo nyonso ya Wenge oyo bandimaki kokolabore na frère na bango Ferre Gola, leur chef, eza mabe te. Ba oyo bandimaki, bandimaki, bravo mpona bandeko bandimaki. Ba oyo mpe baboyi, ça n'engage que eux. Toza na temps forcé mutu te, parce que Ferre Gola akomi lokola masuwa. Akomi lokola masuwa. Ntango Nzambe ayebisa Noé tonga bwatu, ozo comprendre, kotisa ba espèce nyonso, kotisa ba espèce nyonso. Yango Ferre Gola akosala lelo. Ata bazwi na ba pasteur bapesi pesi pesi bango bambongo, bakolobaka mabe ya Ferre Gola. Toza kuna te. Ferre Gola restera Ferre Gola. Ferre Gola restera Jésus de nuance. Moto akokaka na Ferre te. Voix ya Ferre nde bundelaka Ferre. Merci beaucoup na bandeko nyonso bazwi temps ya kolanda Héritier Ibula. Je dis merci beaucoup à Mbuta Mwini, bakoko ya Lunda. Merci beaucoup à Mauvais Voski depuis les États-Unis. Maman Isabelle, maman sociale. Je dis merci beaucoup à maman Mave Chiongo. Mave Chungu Mutete, la solo solo maman na Hardy. Merci beaucoup à 3L Magique Lotis Longi Lufontienne Rosien la Taylor. Merci beaucoup à Bruno Loubi Kambongo, propre Sandra Ngata, maman na Petit Brown Junior et Broly Dizamat. Balobi, joyeux, joyeux anniversaire à toi, Broly, et à toi, Petit Brown Junior. Une année, ça, une année, ça s'est fait. Donc, les 30 oyo, eza anniversaire, en tout cas, réjouis-toi. Réjouis-toi, savourez journée, non, vraiment. Merci beaucoup à Julia Florida, maman agence. Je dis merci beaucoup à Mira Mafuta Kisi, depuis Allemagne. Vraiment, si Otali, moi, si Sepeli, moi, si Nzambe. Merci beaucoup à maman Fanta Fofana. Merci beaucoup à Bibi Choumou, Motema Cédric et Makela. Merci beaucoup à coach Emmanuel Kalonji, Kalonji et tout. Merci beaucoup à Naomi la japonaise. Merci beaucoup à Toussaint Lissoy. Merci beaucoup na bandeko nyonso obalingaka Héritier Ibula. Je dis merci beaucoup à Jean-Paul Binda Mastaki, plus rapide que le vase des océans. Merci beaucoup à Isaac Monganga. Merci beaucoup na bandeko nyonso obalingaka Héritier Ibula. Djogo na biso Blaise Ntimba, Blaise Ntimba na kati ya Samuso Kramwana na pesio bambote. Merci beaucoup na Mouze na sima caméra. Merci beaucoup Na montage eh, na Hervé Bositampene veut dire vraiment tomonani soki Nzambe azongi nanu te play. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika pepe ya sika yaya tobina ye Congo température.